Juin. Vraiment chanteur te. Mignon Bomba ko faire Roger Ngando. Papa na ye Fabregas. Fabregas atika obeta bale abota mwana mwa Ibrator. Fabregas abeta bale na poto. Mbote na bino cher internaute, bino baye bomesana kolanda 3w panza sango ya congo.com ya ma boss mon patron Edino Image. Kaka nde na mesani koloba na bino ba fanatique, bino bato bozobenga bomesana trop na 3w panza sango ya congo.com ya ma boss mon patron Edino Image. Hein, le clan des stars yango ebandi oyo eza bongo présenté par ngai Tania Mboyo, aigle jaune de la presse congolaise. Kaka nde na mesana koyebisa bino, je suis l'aigle jaune de presse congolaise. Moto akopesaka bino basango, hein, ya kopesa bino ba information mingi mingi na bino bebotika mboka mwa kala. Patron na ngai Edino Image, mama Lili Mala, mama Lili Makaya, pardon, mama Lili Makaya na Paris, ba mama Château Rouge, mama Jeannette Malangi, vie na nga Claude Lukeba Kweno. Donc Tania Mboyo yeyo, donc si c'est le Tania Mboyo lelo lelo vraiment Tania Mboyo aye ayambeli bino motu moko oyo. Donc baza na page du moment nde kaka nalobaka ke tosekaka na bato bazoseka, tolelaka mpe na bato oyo baza kolela. Donc lelo naza na molobeli, j'ai voulu porte parole ya Ibrator. Bino mo boyebi ka oyo tokoyela président na ngai Ibrator. Donc mes donc mes sincères condoléances à président Ibrator contre maître. Donc oyo tokobungisa mama na ye, toza vraiment na mawa lelo, vraiment esengo eza te. Naza na porte parole na ye, j'ai voulu donc tomeka mpe kobeta lisolo ya liwa ya mama eleki ndenge nini. Est ce que mama azwaki vraiment temps la malade? Donc je suis déjà là avec mon invité. Sali, j'ai voulu Tania Mboyo, mbote na yo, mbote na bafanatique to balingaka la bonne musique, mbote na bato to balingaka Ibrator Yale Mbozi, le Biatiko Cordon, le chef du clan babi babengaki bongo, le procès de leur maître, président Baoudjana. Donc président Baoudjana biso te. Président Baoudjana. Nga aza Oudjana te, seka aza président na nga te te, président bato nyonso Baoudjana kaka te. Baoudjana, Oudjana eza équipe asika no ebeta te, bango bazanga soutien. Baoudjana babeta beta, oyeba te. Bamazembe nde beta trop, balopopo bavita imana. Donc Oudjana moi soutien ezalaka te quoi, bango bazanga mina soutien. Donc Ibrato président Baoudjana, donc mingi mingi vraiment ekoloba eza te. Ampesi mbote na mokonzi kata fumbwa, mokonzi kata fumbwa. Mokonzi kata fumbwa. Yo popesi ye mbote? Te, ngai mokonzi kata fumbwa te. Malamu, nga apesika mbote na mokonzi kata fumbwa. Merci. J'ai voulu sango moko ekweli bino na orchestre. Je sais pas président na minute oso aza ndenge nini, e arrivé ndenge nini, mama azwaki temps vraiment ya malade ou eza mort subite? Alamuki na ntongo, moto akufi mbala moko. Olobi kaka boye, naosala émission moko boye, babengi invité na nga kaka sur place: o Ibrator, mama nakufi. Biso to toleli. Non, maman azwaki temps ya kobela, nzoto edérangeaki ye vraiment. Donc bamalaria kaka na typhoïde edérangeaki ye. Ezalaki dimanche, tozalaki na concert ka place tobetaka na Kabinda wanga ta wana na espace na biso Véronica. Etosisaki concert ba 2 heures à 3 heures, retour na biso, tozongi palin et après toyo information na ntongo wana mo akufi. Donc eya nango normal quoi, eya nango normal, tobotama ye mpo tokufa. Eza normal mpona eza normal par rapport ya titre ya deuxième album na bino to eza normal ya liwa ya moto? Oyo eza normal, eboyo nde bokufa te, tobotama mpo tokufa te. Te, kobotama yo kobotama, oui, toyebi ke tobotama mpo tokufa. Ibrator apesi kombo album na ye «C'est pas sorcier», c'est ça non? Ezaki ndoki te. Ezaki ndoki te. Donc «C'est pas sorcier» na okuta ebimi te, mama déjà weleli l'air. Tu vois pas que non, kotala titre na makambo esalami, eza un peu louche. Kasi ata tolobi, bondima te. Te, boloba ndenge nini mpo moto mpo ondima aza mpe kaka te. Omoni moyibi, moto oyo bayebaki kaka moyibi, bayeba déjà mesana to na koyiba. So ata ayibi na ye te, so babi kaka te moyibi. Donc nyonso oloba, ata alobi yanga nayibi te, bato balobaka te ye moto oyibi. Ata nyonso oloba, donc yango tolobaka c'est pas sorcier. Molobeli. Ndoki te. Molobeli, c'est simple, bato baza neti toza na kati ya palais plasma. Donc nayibi nango na plasma te, mais nayebi na ndako kala mingi te plasma oyo ebunga, bacomprendre. Ata nayibi te, jour plasma wana ebunga, baloba nini? Ntango mboyo déjà annonçaki ke kala mingi te plasma wana ezobunga. Tu vois pas que non, eza un peu louche na terme ya album na bino, titre album na makambo earrivele na moment oyo. Donc boza mpe déjà na studio, mare ake na ye, donc au moins teke eza un peu compliqué. Non, mare akufi na liwa normal, donc liwa eza nzela moto nyonso. Mais monde atie baolobaka eza Ye moko contre maître moto asololi bongo. Eh, moto alingaka Bible makasi bongo, moto asambelaka mwa trop. Na église ni? Biso biso osambela pa papa Bobo Konde, père spirituel, liloba oye. Oh, pasteur Konde, prophète Konde. Prophète Konde, liloba oye. Biso oza mpena mwa bato ya liloba mwa trop, donc mwa Bible. Mama mpena molimo mama epema na kimia, mama na biso vraiment. Donc mama na biso Kazadi, mama azalaki cher mpona biso, mama Thérèse. Donc molimo na epema na kimia. Nzambe vraiment ayebi ndenge nini asalaka bamakambo na ye, quoi. Merci molobeli. Corps ya mama Thérèse eza na Lubumbashi, je pense. Est ce que ekoya Kinshasa ou bakoenterre yango kaka kuna na Lubumbashi? Non, corps ya mama bakoenterre kuna na Lubumbashi, parce que mama baza bana chef coutumier, donc bango bakunda bango kaka kuna. Donc moi korea boye eza te. Donc leader ntango mosusu akozwa départ soit lobi jeudi ou bien vendredi, azala bongo na kati ya Lubumbashi, akende kokunda mama na ye vraiment, donc avec honneur. Ko leader soki akunda mama kuna Lubumbashi, seke biso awa moyen tosala matanga eza te. Te, matanga ezali na miniti oyo. Donc so tolongwe no awa, donc lobi déjà tolalaki na espace na biso Véronica na Kabinda wanga, ata wana place tokutanaka, wana place tovandaka na baAuguste Bandengo, na baoncle John Mwamba, na ba Ade Basule, les meneurs du jeu. Donc place tosanganaka wana. Donc lelo su tolala wana, elobi ntango mosusu koza jour na biso ya suka, po leader fo azwa mpe po akende na mboka ya papa Moïse Katumbi Chapwe, na mboka batoure ya Gaga. Ah, donc c'est que ce président que j'ai dit enterrement, vous avez déjà un programme ou comment? Non, toi déjà un programme. Donc dès qu'il y a comme jeudi, tant comme lobi, donc pour parce que bembe ma jeudi, il faut comme jeudi wana et le vendredi à sa mambutu akunda maman na ye avec honneur. Bango tuna baseduka bango na ba Jack Tomanda na ba Claude Le Baron. Donc faut bakunda vraiment mama na honneur. Talaka mama aboteli biso Ibrato Biati Kodro, tala mwa passe mo na kati ya motema, po biso na matanga so tosali na biso liste te, po bamosusu basala na baliste, batie bakombo na biso, bato boye baya matanga te, po matanga mpe ezalaka nango feti te, po tia kombo bato baya te, po balobaka kaka. Banani basala liste? Bolamu ya Nzambe elekaka toujours ebele na benemi na biso, na bato bino, bato bolingaka biso te, na baoyo balingaka biso. Boya tokabola mawa na baoyo bana mawa. Ta mosolo nde ekoleli biso lobi, mpe ta mosusu ekokwela bino. Donc eloko ya bato so ebeti kokoko a ntango tofongoli ekoti, ekoya mpe na porte mino ebeti, fo bafongola ekota. Soki so bokomi nango ya baliste, donc bolongo Nzambe eleki kaka ebele ya Ezokóma ya liste par rapport babi yo nde moto ozosalaka ye bato as'éloigner na envers bato, balobi yo na bato oza problématique. Babi j'ai voulu ye nde moto tout, j'ai voulu soki ayoki azweli ye micro. Te, joli ntango do na osepela te, la belle créature na kati ya Brésil wana, dans la femme légitime, mwasi oyo alukaka mbongo, mwasi oyo ayebi nde nini basololaka kwa na mboka, baVasco Scobar Muyaya, bamaître Yuko na Brésil, bango tout bayebi nga na problématique te. Est ce que problématique akozala boye? Jeune moko ya bien boye azalaka peme na chanteur mo oyebi ke esalaka bien kozala peme na musicien mo ayebi oyemba, esalaka bien pour neti nga na bakongo oyo ata otyeli nga nani, taka na ndenge moto aleki Braza te. Ah bon? Olongoleka papa chéri. Oh, pourquoi ka papa chéri? Po bato mpe baleki. Kasi po ye bato baleki nani? Bato baleki mpe epo baza na age na koyemba. Bato baleki mpe papa chéri bazali. Bazali mpe. Papa chéri na oyemba? Oui. Est ce que biki papa chéri moto alakisa nzela lelo mpo mona jeune otya parfum ya bien, jeune olata basket ya bien, jeune alataka mwa body mo ya bien, mwa mbatch mo ya bien, biki eza wenge. So papa chéri ne mokolo wenge, kolo idéologie, moto abanda makambo. Me ngai ayebi bana nyonso, soki papa azalaki quelque part alongwe, bana wana bazala pour koko na bango wana, disons neti bamusicien, toloba neti musicien, exemple ya président Ngia Mawera, exemple ya président nanga JB Mpiana, mopao mokonzi. Soki neti bamusicien balongwe na baorchestre na bango, Quartier Latin, BCBG, Maison Mère, ntango oyo osala orchestre na ye, oza fier na papa na ye. Pourquoi pas Ibrator aza fier ya papa na ye, azobetela papa ya baninga mosusu, papa na ye Fabregas? Fabregas atika obeta bale, abota mwana mo Ibrator. Fabrice abeta bale na poto, Fabregas abeta bale na baNeymar na poto na ba Te, Fabregas oyo abeta bale te, Fabregas oyo ya maestro. Maestro, maestro ya bana ina, bato abetaka kita, azalanga wa maestro. Eyo bongo. Tosola soki na ina obina na besoin maestro moko boye, baobimiselo neti baNeymar, sente aza maestro. Bon, maestro. Basiado baza mpe maestro te. Te, maestro wana oloba ya Fabregas, Fabregas oyo aobinisa bato lelo, oyo azobinisa bato na danse lokolo. Ah, jeune mo, ah, nayebi te. Nga mo jeune moko babeta osala boye po nini? Mboka ekufa, omona te, baosala lokola baomona te, mokili ebeba, baondima te. Oyemba ti. Oyemba déjà mambo. Wana jeune moko, jeune moko otala to bomona te, osasa yango ekufa, bamonako bamona te, jeune wana. Ezobeta masolo ya Fabrigas. Ibra, ifo azala reconnaissant na président na ye. Botika. Nani aza président? Nani? Fabrigas aza président, aza ex président ya Ibrator, président na ye place. Ibra azalaka na orchestre na ye. Azalaki chef na ye, chef orchestre na ye, parce que que eza Villa Nova. Te, orchestre Ibra te. Ibra azalaka na orchestre na ye, kona ezalaka Light Music. Bamusicien wana nde balongwa Nova na Light Music. So bamusicien wana nde balongwa na Light. Light Music ezalaki ya Ibra te, ezalaki ya nani? Ya Fabrigas. Oh, orchestre Ibra ngo teke, bango nde balongwa, orchestre echange mama kombo. Yebaki wana komoni, oyebaki wana kombo Light Music. So comme si so Viva Viva, so nini, Viva Riva, kombo nini otangi? Villa Nova. So Viva Nova. Ibra azalaka na orchestre na ye, bango nde balongwa na orchestre ya Ibra, bakenda po orchestre ya Ibra. Bango tu bamusicien ya Ibra eza bafambi fambi oka, badigi le noir, baantoni Mabeke, bato babanda makambo na tinel na lisu na bave na biso baombakola wana. Ibra azalaka na orchestre ne, komona yango Light Music. Ah bon? Eh, wana jeune frère azalaki nano. Jeune frère nde nano ntango otanga komona te Fabrigas? Te, jeune moko azoyemba miko, aza na succès, akwea na mabele. Omiso bato bakomprenaka te. Ntango tooloba comédie musicale ya na bakolo nango, bato mpe bayembaka bazali neti Ibrator ya Lembozi. Quand on parle de la musique, on voit directement Ibrator. Comédie musicale, on voit Fabrice Zombi ajokaka. Lelo oyo bato bacomprendre nani asalaka musique, nani asalaka comédie, nani akweyaka na mabele, nani akweyaka te. Nani akweyaka na mabele? Jeune moko boye ayemba lokola Maître Zims, miwacha baya ya sans la parole de Maître Zims, ba akwei na mabele, ayemba danger. Mais pourquoi Ibrator akotikaka komona Ibrator akomi su Ibra Piana? Pourquoi Piana wana? Balandaka moto aza na makambo. Totaka Papa Chéri, eke Papa Chéri akilo na mboko, Papa Chéri na Kongo aza. Pourquoi papa ntango azalaki na Mopao akokota mpe Ibra Mopao, non Ibra Quadra? Papa Chéri Quadra, est ce que yo omonaka Ibra na Quadra? Oza mwa preuve mwa boye. Maleka parcours na ye. Ero Ibra ayebi nzela wana te. Ibra ayebi nzela ya entrée Mofleri, première parcelle wana, parce Papa Chéri Binadam azalaka kote wana, tokóma te. Non, yango bobetaki concert, concert wana bobetaki egangaki trop: Ibra chante Papa Chéri, Ibra chante. Depuis bato banda obeta na Mais mpiaka na showbiz esalami eloko te, bato bazalaki te, Ibra akoki oyemba te. Kozala chanteur neti Ibrator, omatisi panneau, bokomi concert 50 $ na showbiz, bato mpe bato baye, sala etondi désert, c'est pas pareil. Eh, on ne Papa Chéri aloba. Salle etondi par rapport à montage ou bien na réalité boye, po bato bazalaki te? Yo oloba noka mpona bi oloba makasi, j'ai voulu. Nasola na yo, omoni nde mwinda epela boye nde na showbiz na biso, mwinda epelaki. So otali bashowbiz, bato mosusu babeta, omonaka molili molili yango mwa mpe bakaboli rideau boye na nsima, bato baomona te, bato bamonaka ba liboso wana mama na molili. Po tomona bato mosusu babeta showbiz lelo oyo, tomonaka moto aneo akota boye, pasteur atie chere, bando yemba, ndoluka ngula mwasi. Biso tobulaki showbiz ekomi ferme, baluka ngula mwasi na kati. Ok, ezalaki nango ferme te, ezalaki nango bato aneo bazalaki na campagne na bango na kati mpe asala mpiaka mabe. Ntango bato, moto oyo babeta na showbiz asala plein koleka Ibra. Baza ebele. À part anniversaire ya papa na biso, papa na biso Lotumba nde invitaka bato na showbiz, asalaka be plein. À part papa Lotumba, moto asala démonstration na showbiz, c'est Ibrator. Yango lelo oyo ebotela biso babonheur, tozwi producteur lokola Docteur Njadi Leteta don dédié, parce que Docteur Njadi alobi bato tu bayembi ye, baoyembaka te. Félicitation na Ibrator, meilleur chanteur ya mboka oyo, la voix sans rancune, moto abundaka na mongongo. Baleki Ibra na bakombo moi, tous les chanteurs oyebi na mboko baleki Ibra na kombo, mais na plan oyo atotie nani ke ngani oyebi kayembaka danger, tia oyemba te mpona alakisa. Oka yo kaka Docteur Njadi na biso don dédié, yoka ba don dédié, bato mosusu bayembi, omona différent. Baleki Ibra na kombo, mais Ibra aleki bango na koyemba, oza sûr? Sûr, nasola no normal. Ah, j'ai voulu ça là, moi ingrat devant ba vie na yo. Pourquoi cause ingrate comme ça? Vous allez moi oyebaki no vie na ngai ntela ayembaka bien. Bayembaka nesi vie nanga Didier Lacoste, mvwama moke ntonga sharikani. Lelo so bayibra bayembaka, eza ba Lacoste balanda banzela, balacoste baya meli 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 maza Ibraya kingangala nango leleli wapi. Na ye bato ayembaka textuellement lokola papa na ye Fabrigas. Ah, osa mobeko mponi obenga mwa moke mu papa mokolo boye. Ibra toka na mokolo, est ce que oyebi ya baseduka bango ya ba Jack Tumanda soki jamais wana otanga? Kozala mokolo eza nango problème te. Yo kozanga kozala mokolo, mais ntango na otravaille pa na yo. Yoka songa bien, mbuma ebangaka kokwea na nzete te po ebika ya bota nzete. Oyoka générique na biso, so oyoki jeune frère ndenge oloba wana, so oyoki ye, oyoki Ibra, est ce que oyebiki oyokaka motu moko? Eza moto moko, oui. Eza moto moko, parce que faut yeba nani papa, nani asala nani, akoma nani. Fa asala Ibra, non? Yango Ibrator alobaka mbuma ebangaka kokwea na nzete te, mpo ayebi ke ye nde abota nzete. Ibrator aza mbuma, ye nde alonaka, alonaki boye mpo nzete etelema. So bato bayebi te ke mbuma, mpo nzete etelema, ifo tya mbuma na se. Molobeli ozoloba, est ce que oko faire comprendre bato adage oyo toloba, mbuma ekwei? Donc ça veut dire, si je comprends bien, ça veut dire que Ibra azalaka ye azalaki source ya fa. Ntango sikoyo fa akoli, akweyisi, sikoyo abimisi susu ye. Je pense, je sais pas so na comprendre. Wamwa mayele, mbuma ebangaka kokwea na nzete te. Ibra nde azalaki mbuma, azalaki na orchestre musicien na ye fa ya solo. Oh, nasola na mambo naloba no Trésor dia bamobutu ayebi yango, badabi yokula, bacorneche tambani, bato lokola bababi mwanda bayebi makambo nyonso wana au clair. Mais na musique ndenge ozobeta lelo na actualité, fa wana kanda ozoloba wala. Actualité, tosola nga na mambo contre maître. Biso tona matanga boye, yo etanga. Tozobetaka par rapport ya par rapport na musique ya kwena bamabele wana te, bamusique ya bana mike, bamusique ya bamaître Zims ya ya tosola ta niveau ere tosola. Papa chéri, c'est pas pareil. Oyemba moto lokola JB, bato bainterpréta bato na mboka. Est-ce que bika moto ayemba na JB te? Po Ibra azwa temps, oyemba JB, faut chanter. Po Ibra amipesa, Ibra Mpiana, po aorganize concert moko mpona ya abeta mpona Papa Chéri, Papa Chéri asaleli Ibra nini? Apesi Ibra combien? Asaleli ye Aza na nini? eloko. Papa Chéri aza na eloko ya kopesa Ibra te. Abisika Ibrator na akota na kati na yo, donc akoti na kati na ye. Ibrator asali eloko moko boye non, basala te, parce que Papa Chéri mpe na bana, na bana bayembaka, bachanteur. Papa epe atala bi e ke bana koboyoka mpe mwana voisin. Pourtant papa ndoti na bino ncheki boboyoka ncheki. So papa tala moni mwana voisin mo boye atanga makasi, abi te, nga mpe nakokufa boye te, fanga tika testament. Abizwi mpe na kombo babie na ye, azwi mpe kombo mwana voisin, tie na kati. Lelo mwana voisin amopesa makambo, eza mpe fierté ka ya papa ya bango. Fierté malgré mwana voisin opesa makambo, bana na ye moko andoko oyebi ke ene ekota, parce que bango baza wana bana papa vraiment biologique. Ntango papa otindo classe, olingi na yo te kaka papa atala kaka e mwana nga kaka ebwata peti nanga pesa makambo, oyemba peti bayembaka kaka e c'est pas pareil e so c'est maseki mpe je te bloque. Bana na ye biologique bazali, pourquoi opportunité wana préféré apesa kaka na ye Ibrator? Bana na ye neti bafe na biso, ba ve na biso Nono Fuji N9, bon chanteur, neti ba N9, bato baza lelo bachanteur, basalaka fierté ya Papa Chéri. Bave na biso bachaine ngenge ibuba, basalaka bafierté ya Papa Chéri. Bamignon Abraham, bana Papa Chéri, Mignon Abraham, Gino Sergio. Abraham achanteur te. Mignon Abraham aka coiffeur, Roger Ngando. Tado mama bachanteur, fotanga banono Fuji R9, kotanga bave na biso. Mignon Abraham aza chanteur te, mami ozoloba Mignon Abraham, Mignon Abraham. Mama oye meza ete Mignon Abraham aza danseur, aza coiffeur Roger Ngando. Roger Ngando d'ailleurs ani BCBG tant que danseur, mama oyemba ye te. Oh, j'ai voulu. Ya solo ti Mignon Abraham chanteur te. Ah bon, Mignon Abraham akoma chanteur? Nga nayebi ke Mignon Abraham aza na studio. Abebisa nzembo pa jiba, abebisa nzembo na album, abebisa bato album ya bato, ayema nzembo mabe boye, ayema baku nzembo yango bien te, ayema nzembo mabe boye, mwa faux chanteur ye te. Ba Gino? Gino mambo oyemba ye mambo te. Gino aluka poto nde banzela baturquie, ake poto, ake ovanda. Gino ero mambo oyemba mpena boye, toso Ibra bino tina Gino ero. Oh, mais toyebi te masolo siko Papa Chéri ye moko, bana oyo ye abimisa, bato bayebi ke Mario banana Fuji Nf, papa mpe akobota mpe mwana, mais moi ozwi mpe mentalité, éducation ya libanda, okopi yango. Mais Mignon Abraham, ye alobi akobeta contre maître, donc ye aza likolo ya tu, ye azoyemba makasi, aboyi na Ibrator, donc Mignon Abraham so aboyi Ibrator, azwa malédiction. Ntango oboyi da moto alati komba papa na yo déjà, donc aza azoreprésente déjà papa na yo. Donc papa leki na ye. Ozwa bilakeli mabe. Ah bon? Balakisaka papa mosape te. Donc ye lokwa soki ye ameki kotiaki akobeta contre se aza maudit, libabi elanda ye na vie na ye mobimba. Oyebi yo kotala j'ai voulu, bato tu baoloba kaka j'ai voulu aza rancunier, bato tu bazoloba yo. Otya bongo te. Joli Dona, ntango azopekisanga makambo oyo, mwasi mwa kitoko kaka na Brésil, alingi ba makambo ozoloba oyo te, Dona. Mais Joli Dona apekisa ye kasi parce que monde atie bayebi ke Mignon Abraham aza musicien JB, aza na orchestre na ye. Oui, aza musicien JB, mais aza chanteur te. Aza chanteur, ayemba makasi. Yo oyebi Mignon Abraham te, ata yo moko mpenza Mignon Abraham. Ayemba neti nini? Oh. So oyebisi nga lo Mignon Abraham ayemba na biso, carte d'électeur nango ke nango. Carte d'électeur mpona asala nango nini? Mpo bakanga nga na elongi no. So oyebisi nga eloko ya Mignon Abraham ayemba. Mignon Abraham ayemba. Ayemba neti nini? So toye neti nona fuji ayemba basharabadabadadi shabalabadadi jibaganga nf siko ye ayemba nini? Eh, na nzembo ata na nzembo azadi o mm, asala vocal moko eh, ya Dino ya Dino eh, opanya dinga azadi na loboko simbaki bible ngazo. Oh, ah, ye wana nde Mignon Abraham. Oh, boni boko bongo ngo bakoyebi ye te. Oh, ah bon, ye nde mdayemba eloko wana. Ah, mais moko mabe mpo nga na nanga chanteur te. So na bino ayemba lelo, est ce que ebiki peme na Ibrator ebele bato bakoma bachanteur mpo Ibra komisa bachanteur ebele ebele mpe bato bayemba baplan Ibra ebele ya bamusicien eza bamusicien emoni Ibra ela bamusicien mosusu bazalaka na BCBG bando yepa Ibra ozwa cours. Neti banani? Ah, mpo yo oza molobeli. Neti ba Jack Tumanda bazwa cours pa Ibra. Jack Tumanda ye pa ndako ya pa Ibra mazalaka na BCBG azwa cours. Ya bamusicien mosusu bazalaka na Maison Mère pa Ibra azwa Neti banani? Ah, oyo na Maison Mère. Eh. Na Maison Mère neti baseduka bango baNicolas Onyenze, bagi basket, ndeko afa ya basket na Paris, bango to bando yaka na palais pa Ibra apesa baplan. Eh, donc yo nde pa na yo Ibra nde makambo. Merci na bino bato bazolanda. Donc eh, naza toujours na molobeli, j'ai voulu porte parole ya Ibrator. Présidentiel, porte-parole présidentiel. Porte parole présidentielle ya Ibrator contre maître ye moko abi tu as vu les pères comme so président Bojana. Eh, te nga naolinga nanga Baojana te. Yo na Ujana, yo za ya Ujana. Te, par rapport à Baojana, mais Yo na moni ntango soki filas avec comme arrangeur yango so bolinga te po bino bafilasi la président la mare osango lor mo réclame bajoueur na ya filasi lelo bakomi Baujana. Patron na ngai Edino Image balobi makambo eza avie na nga Claude Lukwe Bakweno Simsesel. Donc eh, l'honorable Papi Nzila na kati ya Paris, boza vraiment mo ebele bozolanda le camp de star lelo. Donc eh, boza vraiment mo, ah bon. Na Paris wana mingi bana mbongo te. Neti banani oyo oyebiki bazala mbongo te? Ebele ebele baza baaventurier, ebele baza baescroc mwa pamba po ebele. Oh. Mpe so otali na Paris na bavivaka na balaka balifanto tika na bota ata mwa 5 bana boye nando dépendre na bana so bango sete babangisa. Yo koma kota ntina bavie privée ya bato. Te, toloba mwa clair ti nga alobangaka mpe nanga gi basket ayebi mamona osola na yo. Te, bamama Château Rouge, mama na nga Jeannette Malangi, mama na nga Lili Ah, ana mbongo. Makaya, mama na ngai Gladys Mbala Lafayette, bana mbongo. Patron na ngai Dino Image, vie na nga Claude Luke Bakweno. Donc baza vraiment mebele na Paris wana, bana bambongo. Donc bango osololi basolisi yo. Nga na Paris nayebaka bagi basket baka na balar baNicolas Onyenze na talifa ya basket neti Roger Makoso na Paris namona moto aleki na mbongo alaka te. Ah bon? Roger Makoso, oncle ya Frank Mbenza, azalaka na Lyon. Frank Mbenza na bamamisa Mbenza bango bazalaka na Belgique côté salon de yalolo ezalaka na Bruxelles wana côté bakarine Movoto bazalaka na baPatricia Lofuto na baYvette Bakando na ma tante Patricien Ekezi Lonyeme bazalaka wana. Bato mbongo bakasu te, babangisaka biso te. Te, baobangisa bino te. Bato na bato baza na bato na bango. Eh, Par rapport à Claude Lukeba Keni aza na bato na ye asololaka. Omoni te, omoni yo tellement oza noka problématique, okomi so na bakoni. Wana Suisse balobaki yo te, na Suisse mpe bato mbongo barebele or na Suisse bato mbongo baka mibale. Nani? Na Suisse na bakisi na moko ve nanga héritier Minimbo hm so natali so BBC Lukamba, l'argent lui appelle mama Bibish Lukamba, tu m'as roulé mwana kumu ya pape na mère ve babiso mwa mokongo esala mwa bien te kua olongi mwa mère ve mama ba BBC Lukamba. So natali so namoni Alex Mputu patron mpe lisusu na Suisse wana. Ntango na Suisse bato mbongo baa 3. Didier Masuki aza patron. Ah, Didier Masuki, ah, Didier Masuki. Didier Masuki patron, John Motema ya Orgazi Bomanza na kati ya Suisse bapatron baza te. Balobi yo mokendi la patoche. Vi nayoka yango okomi suna bakonzi oloni owele na bacardation de la presse. Kardashian de la presse nde nani boye? Karine Mokonzi, équipe nationale ya presse ya Congo bazalaka na bagel show maréchal mita na bransard mikolo gel show maréchal. Te, balobi yo na les Kardashian de la presse, bafifisiwa. Fifisiwa bon eo tosola mamba bien boye, tosola mamba na bango te. Fifisiwa ana bien te, tana plan nango nde eza omona ya bien ta plan za plan o plan so otala yango boye, omoloko ya misu, omoloko ya monoko mpanza, omoloko ya zolo. Soso otali fifi boye, omonaka bol nde masanga kumisa do ayemba leo bol bol mabe bol bol forme nyonso bol bol donc boule na boule. Boboneli nini? Parce que azalaki près na bino, près ya contre maître. Eh, fifi siwa ero aza près na biso, toyebi ye te, totiaka oyebi ye te pembe na biso. Merci, merci molobeli. Molobeli apesi programme matanga, asololi par rapport na ye, apesi donc alobi oyo eza ya ye, abimisi bavérité na ye, alobeli mpe oyo akokolobela. Donc molobeli mingimingi vraiment tozozonga na sujet ya matanga parce que lelo vraiment tozalaki kaka nde toloba toza na deuil malgré Oboyi na yo ba Mignon Abra malgré oboyi na yo ba Dieu na yo Gino malgré Ah, oboyi na yo ba Fabregas, ba président na yo. Otya Gino vie na nga eo na micro no bende. Aza petit na. Aza yaya kaka. Fo tyaka Yaya kaka? Eh, yaya mpena. Ah bon, yo boye? Nga na yaya mpena nokoti. So yo motyela ngai ya mo boye vie na ngai. So so tye wana vie na ngai bongo gi basket aza nani? To Nicolas Onyenze, Te ba vie basket baza ba vie na yo ya famille, ba vie na yo ya libanda par rapport baza ba vie ya président na yo. Osala mabe eh. Na nini? Yebisa Nzambe, Nzambe asala fort. Na nini? Nalobi kaka balobaka kaka te. Jimmy Kinenga c'est la famille, hein. Balobaka kaka quoi. Merci tokomi vraiment na suka ya tranche na biso programme ya ba répétition ekozonga quand enterrement bozala sous temps après enterrement ya maman bokovanda ou be bokontinue studio boza studio ou pas. Ouais, toi na studio tozo préparer sur pas sorcier quand de loba c'est pas sorcier baomona te. Eh, Ibraton Pinabi baomona te. C'est pas sorcier calamité ezobima donc boyoka ba featuring eza wana ebele donc boza ba surprise. Eh, boza bana ba surprise eza wana boyoka ndenge nini artiste ayembaka ndenge nini bayembaka po bayembaka nde boye bayembaka boye te okomoyemba na voix barobo ochange da musique. Félicitation lelo bato bazanga Ibrato bakomoyemba na voix barobo bakomoyemba ngonga si alors mbongo lelo oyo bazo comprendre malin malembe po lelo tokomomona ebele bachanteur bakoma baanimateur babosana cope na bango ezalaka chant bakima sikoyo na animation biso tobundaka na voix oyo bopesa Ibrato chance nde bopesaki ye na plan B nde boyokaki bachanson lokola bakanyaka oyo ya Fabrice Zombi banzembo lokola bacercueil banzembo lokola bachuma roulé ya BBC Lukamba bon retour Switzerland banzembo lokola ba base au grand chanteur Fambi Fambiora ayembaki Fambi Fambiora ayemba babwaka gilele ya le bon polo ba garçon hollandais na, na Holode. Ba orchestre tout bakomi na ba fille tobenga bango mingi mingi ezalaka basindi na bango. Ah. Eh, Ibrator mpe biso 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 toza na chanteuse na biso mo presque manta wa mwana nga tozalaka na ye mais akoma lelo presque te Rihanna ba bonne chance na ye. Mais pourquoi pas bino moko bokokoka te ba fille faut kaka bazala orchestre tout okende kaka boye ma chanteuse azali okeka. Ibrata ba fille baa te ye moko nde makasi ye nde danger ta Ibra nde danger mikolo azoyemba plan mwana baomona te nazolela ye oyembaka mpe saki eza opeme na chanteur yango nayebi biso ke bajeune mosusu bakoma bachanteur mpona Ibra bakenda mpe bawenge lelo mpe mais Ibra nayembisa bango nakokufa lokola comédien akufa bakanisa osekisa bango baomona te joli don na ntango amona te mama ezali mpona koyemba na ngai te yeye ezali mpona kitoko na ngai te dona kolo na ngai Yesu simbanga na loboko molili eleki makasi baomona te. Merci, merci. Tokomi vraiment na suka ya l'écran de star lelo oyo ezalaki bongo présenté par Tania Mboyo avec les gens de la presse congolaise kaka nde naoloba na bana Paris bana monde entier bomisana mingi mingi na Tania Mboyo balobi boluka nga na basite wana misusu te eh. Naza na kati ya panza sango ya Congo chez mon boss mon patron Edino Image bana monde entier ba tous les chers internautes batiaka bino mpe lar oyo nga na babeta mwa sete bajo wana ba internet wana fo batiaka bino balar bajo wana donc babénéficie na baplan na bino trop mais baolibere mpe bino lara moke baolibere bino balara moke botika kodame balar na bango ntango baosala boulot na bango so baosala boulot na bango fo oliberaka bango moke po mona te mwasi moko boye ya pembe boye pan aye expose corps na ye po asalela boulot ekomi lobi na ntango mosala boye po bamakasi ya na bafoto akokangelo baplan bakangi mpe bafoto papa apanzuka ya motema totimbela bango fo ozala kwa gi basket so obeti eloko po ayebi so na oya Roger Makoso so meki osimba ye so opesi ke na western nyo futa pale donc bopesa bango balar na bango bomelaka bango balar te. Merci molobeli alobi eh, apesi conseil na baboss wana oyo basalaka bongo parce que moi je sais que chez Dino Image naza à l'aise naza à l'aise oui toa na mode matanga toa mode matanga na palin toa mode matanga na palin toa na mode matanga John Mwamba baza wana donc sœur na ngai sœur na ngai nela bandengo na kati ya Paris babi na kati ya Paris vraiment ozolela te tomona te miso evimbi te mama kufi yo ozalaka mpona koboya mpona pasi na kati ya motema oyebi te pasi tanga memi oti na palin oncle John Mwamba Montréal oncle John Mwamba ta miso nde evimbi aleli trop eh aleli trop aleli trop aleli mpena mwa trop donc bashubeka bisengo tozolela na bango elongo tozolela na ba pape Théo Mukendi la patoche tozolela na ba les célèbres Junior Mukendi na Brésil, les célèbres Junior Mukendi na Brésil, tozolela na ba Marcelo Cravanda bilamba no ezozonga parisien refoulé ya Christian Popcorn azozonga poto na nzela ya Luanda. Petit frère amemaki ye Matadi a forcé abi te azongisa poto na nzela ya Angola, azozongiselo bilamba na yo ya Christian Popcorn, ya Christian Mandefu. Nanga adefa bilamba ya Christian. Ya Christian Popcorn adefa bilamba Marcelo Cravanda. Ya Christian Popcorn adefa bilamba. Ya Christian nde nani? Ya Christian Moboa mandefu ebele boye ibatayema Christian Mandefu Gina lele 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 Greco d'amour yosalisi nga shimi dadi palai ngakona tanga bioshimi te nakokoma lokola topesa pa toyeka te nelinga na miso la shula klita nono luinga prince tobakisi bageste niti mbela la klita kisenda bandaki bakomoyembela fa frère Jorker, frère Jorker, Christian Mandefo, toujours Nakin, Miguel Coca-Cola, beau sifflet. Mamma mia, Gina, Lele, Gina, Lele, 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 Lele. Mako mopanzi sango, na boso na webisa yo, Mako mopanzi sango. Aza déjà pas contre maître Marco Mopanzi. Marco Mopanzi sango molobeli ya ya fa. Ya Ibrator. Onga nayebi ke Gina azalaka mpe me Gina lele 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 désannoncer napesa ata mbote ko. Déjà na désannoncer, donc déjà pesi mbote non? Napesa mbote. Bon, mais on sera déjà à la fin émission. Moi la fin émission. Napesa mbote, napesi mbote na Jolie Dona Ntango la belle créature, Marcelo Cravanda, Marcelo Cravanda, Marcelo Cravanda, Nicolas Onienze babi le 28 na kati ya Kini, Guy Basket eta ya basket ya na fa ya basket, Roger Makoso en direct na kati ya Paris, ndenge tolobaka Franck Mbenza, Mamisa Mbenza et Huguette Kalala lesu ya Mokonzi, Mami Nzumba les bienfaits et jamais perdu Falone. Eh, Falone comme on est beau sana na boyoka Falone yo moko yeba Falone ga Falone ga ezayo. Et pourquoi pas à Ennis Kapesa, Vivien Ko livre d'or, Serge Ndombele ya Nasi Matondo, bato tout bolinga ngai na ba bolinga ngai te, donc je m'en fous hein. Ngaso yini ngai donc etali ngai eh Kachu la belle créature ba mona mwasi moko ya pembe ya mokuse azalaka bien kaka na kini akipe poto azalaka bien. Finalement, finalement vraiment numéro nanga contact eza 089 037 68 76 089 037 68 76. Merci, merci. Toi comme les gens en souka, les gens sur lui, toi comme dans souka ya bato ba souka ya tranche biso bino bato Matanga bozolanda biso bato biso. nyonso boya. Boya toka bola invitation te. Oh baka bola invitation, boya matanga. Boya beta bato kuna te. Eh biso bato lemba boya na centaine wana. Eh eza ujana. Mazembe beta trop. Équipe ya kala kala. Vita imane beta trop ya ya. Ba ya wana tu bata kala dede la coste moi ma charika na mel esprit. Ay petit na ngoza danger eh. Petit sobi ke yo yembaka oleki na ba yuma na muso o ba yembaka mabe wana. Neti bana. Eh neti ba Jack Tomanda ba seduka bango ba la cleta ki senda. Eh, Patrice pardon, Mapenga. pardon, pardon. Donc, comme vraiment la souka ya tranche na biso bino bato balandi biso lelo, merci na bino ba évoluer vraiment temps ya kolanda le compte de star lelo eza bongo présenté par Ngata Nyambo, aigle agent de la poste congolaise kaka nde na ye bisaki bino na yembe bino molobeli bozwi programme ya matanga mama Thérèse Kazadi, mama aboteli biso président Ibrator contre maître ba obenge Ibra Piana, c'est ça? Ibraton Piana, c'est ça. Ibraton Piana, maman aboteli biso Ibraton Piana tout kotika biso pe à son âme, maman molimo vanda pena na kimia. Donc na komi vraiment na suka ya tranche na ngai. Merci na maman Jeannette Malangi, merci na maman Lili Makaya, ba maman Château Rouge, maman Martini Mbia, maman Gladys Mbala la Fayette, ba maman ya Château Rouge tane mboyo yeyo balobi, maman Amazon, Falon Zola, Vienna Claude Lukeba Koeno, Patrick Malvrengi, donc Global PM Service na kata Paris, agence hôtel lelo zui lelo, babi Pichuma Ngituka, Pichuma Ngituka, merci Nassim Cécile, merci na Christevi, hein, Christevi DJ tout azo monter, merci na bino tout bato bozui. Oh, oyebi qui est mambo ekomi drôle. Je voulais aller là qui se soucie à matin, je voulais aller là. Comprenez mon émotion. Ah bon? Ngozi souci aleli vraiment hein. Eh Nzambe na ya kokama franchement. Vous avez permis d'en féliciter. Bien, maman elle est chère. Lelo soki ba Ibrator ba oyemba lelo mokili yoka. Ah, joli dona leli. Donc supporter chaque côté. Kozanga maman Thérèse Kazadi. Ozaki chère rat ali non bon moi on a été. Faka za na vie ali moi moi na Ibrator. Tolelaka na bao baolela tokabola mawa Na bao bana mawa. Donc on est toujours cœur avec vous, bafanatique to balingaka la bonne musique. Mokonzi ya voyage bongo jeudi déjà, oza na kati ya Lubumbashi mpo kokunda mama na ye. Donc merci. Ok, merci. Epesanga mpe souci. Tokutani à la prochaine.